Boyeba yango ete na mikolo ezoya, ngai nakozala podium moko na Ferre Gola na Stade de France. Esiko bokocomparer, botala sikoyo arrivée ya comédien Saisai, soi-disant tobenge ex comédien. La manière dont Ferre azokende, c'est comme JB abandaki kokende. Ake mabe, ake mabe. Eya likambo ya kofinga bato te, eza likambo ya kose moquer na bato te. Président Félix Antoine Tshisekedi, avec beaucoup de regrets, nasali video na mai ya miso. Président alingaka Ferre Gola te. Lelo misike ezotambusama na Ferre na Fally. Makambo ebele ye nde akoki koloba yango, et puis ye nde ayebi bavaleur ya biso tu. Ye nde ayebi ke JB aza nani, Wera aza nani, Adolphe aza nani, Blaise Bula aza nani, Alain Makaba aza nani, Mebwanga aza nani, Zingzong Alain Mwanga aza nani, ayebi. Lisaponge deuxième volume, po tokokaki on atteint osisaki lisolo wana te, ça veut dire quoi? L'histoire cachée, s'il faut pas comprendre l'histoire, ezali Lisaponge deuxième volume. Président Félix Antoine Tshisekedi, avec beaucoup de regrets, nasali video na mai ya miso. Président alingaka Ferre Gola te. Oyo babengi nani, ye babengi ye te, basali, balobi na ye, balobi na ye te. Mais est ce que batangi koma JB? Bomoni JB azolela, bomoni JB azoloba. Lelo so tokoki koloba JB nde mpena moto eza tour na bango, parce que Wera se arégnaka na tour ya Kabila. Mais par contre, aujourd'hui, je peux dire, il y a un gars comme Christian Zitou, on n'a jamais parlé de lui. C'est un gars qui s'est sacrifié aussi beaucoup na likambo ya Wenge. Atia ba moyen na ye, atia ba infrastructure, to bano répéter quelques fois pepa na bango. Mais aujourd'hui, par rapport ya ye moko na vision ya vie na ye, amonaki atika na ye ndule. Ndenge lelo conflit sikoyo ekomi sikoyo lokola ya Fally na Ferre, il faut Ferre ayeba ke soki Fally abeti salle wana, ye mpa kobeta, bato bakoya. Toyebi te Ferre Gola asala ye nini. Président, papa azalaka bongo te. Papa mboka akabolaka te. Papa, ata olingaka mwana oyo mingi koleka mosusu, okokolakisa yango na miso ya bato te, okokolakisa yango mpe na miso ya bana yango te. Moto akendaki Poto liboso ezalaki JB Mpiana. Donc JB moto abandaki. Ntango JB abeti kaka Esplanade ya Palais du Peuple plein, Wera mpe sikoyo aye sikoyo mpo abeta Esplanade ya Palais du Peuple. Mama na idéologie atambo na cheval, aleki nango ntina Kimbondo, bake stade 120 000 personnes craqué. Omona sikoyo makambo sikoyo, Ferre aza kidiba. Soki moninga abeti boye, ye akomi, bango bakomi kofingaka. So basali boye di, ça c'est quel fanatique, ça? Alors likambo ya JB na Wera, bango batikali balégende, batikali bagrand. Oh, yo kobeta hip-hop, kobeta musique, oleki Michael Jackson, ata akufa oleki mpena misemo. Lelo mpena aleki, abike ngai naleki Michael Jackson, tobambe mabanga. Se bino kaka bafanatike oyo boyebi na bino eloko mo te. Bano babotama lelo, balingi kotanga te, kaka kolobaka mingi nde bokoloba makambo ya ndenge wana te. Botika biloko. Biso tozali église au milieu du village. Ntango episcope ayaka, ayaka te mpo na mutu tel, mpo na mutu tel. Nayaka au milieu na partage esika eza vérité, nalobi vérité. Mais comportement bagaulois, nasepe nango te. Kigaulois na bino, kigaulois elingi olakisa te ke boza bato moko bozo réfléchir te. Ex comédien Saisai na podium ya Stade de France, e bokocomparer yango na comédien Lite ya Kana na Stade de France, nani oyo akozala le bienvenu, nani oyo akozala aimé, nani oyo bato bakose manifester comme il faut? Saisai abimi, na tikali komona te bato bapelisi bato. Ntango nyonso molinganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango nanga, baparent baza te, vie na nga pasi. Est-ce kokufela baboti eza lisumu? Kozanga baboti, est-ce eza lisumu? Voilà, naye kopesa bino message. L'orphelinat Christ Rédempteur eya na posa lisungi na bino. Tala mosala monene ezosala mpona bana, tala mosala monene ezosala mpona bana oyo mokili etiki, ebwaki. Mais Nzambe atelemi na nzela orphelinat oyo mpona koencadrer bana oyo. Yaya, lisungi na yo toya nango posa. 1 euro no toya nango posa mpona mwana moko. Ntango mwana moko alie, Nzambe ya bitike oyo apermettre ete na nzela no mwana oyo alia, akobosana yo te. Voilà message ya l'orphelinat Christ. Rédempteur, toza na besoin lisungi na bino. Ba numéro eza na se, kota contact na biso, assistance na yo ekozala lisungi mpo na bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diama mutu nyonso ozwi ata likanisi ya kosala quelque chose mpe osali yango. Nzambe apambola bino. Merci Balanda Nouvelle Tendance, merci encore une fois chez vous, dans vos maisons, Episcopo Wayambo, rendez Kita, rendez-vous na Kitata, les grands Wazalendo du message nakanisi, boza kosepela ndenge bomoninga na bandako na bino, nazwi baappel bato motu moko babengaka ti yoka baappel bapaka babengaka ngai soki ozosala mosala kitoko bato baza kobengaka yo. Nasalaka émission sur le plan culturel, nalobelaka makambo ya Wenge, nazwaka baappel, bato babenganga. Botala bacommentaire bino moko na baémission, bocomprendre ke moto oyo balandaka ye, bayokaka ye mpo alobaka bien. Eza vantard te, babengaka nga. Tozalaki awa na makambo ya Wera awa ya deuxième version ya Lisaponge, alinga beta Lisaponge. Nasalaki émission, nalobi bato bakomi kolobaloba, eh, boye na boye, boye na boye. Oh, mais oyebi, bafanatike baza bato moko, il faut tolukela bango sikoyo décision, parce que bato bakomi koboma musique ya Congo ezali bafanatike. Ye bafanatike ya Lwambo bazalaka boye te. Na kala ezalaki papa moko boye ayokaka miziki, ayokaka Pepe Kale, ayokaka nani, Lwambo, OK Jazz, ayokaka nani oyo, Afrisa soki. Donc bazalaki na problème te. Moi, je me souviens encore une fois, papa na biso azalaki, donc soki bande ebimi sika, osomba yango. O Empire ebimisi aye nango, o Saiko ebimisi, o témoignage, o Siatula azosala théâtre. Donc bazalaki koya na babande wana ndako mpo bato. Mais lelo quel dit ça, c'est quel fanatique? Nayoki mawa, naotala na TV, namoni bagaulois babandi kodéplacer bamot envers le président de la République. Namoni baimage bazwi oyo bakeluka Ferre mpona dit. C'est quoi ça? Ça, c'est jouer avec les gens. J'ai joué avec les gens. Bino bozokanisa nini? Ferre wana, nayebisaki bino, bozokoinduire Ferre na baerreur grave oyo ekokute carrière na ye, en commençant na koignorer Wera comme son père oyo abotaki ye na musique. Eza mama na défaut, mama na erreur, ekokute cher plus tard. Nayebisaki bino yango. Ya mibale, bureau. Ferre na bureau ya mabe. Bureau wana mote omoni na baéquipe nde omonaka bavita wana bazalaka na basection na bango, hein, donc bacommunal ba. Donc mwana na commune ya Kimbanseke baa na mwa lisanga moko esangisaka basupporters, parce que bamosusu bayaka nango bauta bandaku, bamosusu mpena basanganaka, bayokani ke match elobi ekosala boye, tokolata couleur boye, tokobeta boye, tout ça. Eza mpena organisation mobimba. Mais Ferre, c'est comme si il n'est pas organisé, parce que président de la République, ntango atangi Wera, ntango atangi Kofi, ntango atangi Fally, c'est tout à fait normal. Et puis atangi JB te, atangi Nyoka Longo te, atangi soki banani te. Eza yo moni bato ya JB balobi: bandeko, tozonga nanu, tozonga nano. Bato, concurrence ya JB na Wera, ntango ezalaki, Wera était soutenu par les Bandundu, parce que namoni concurrence yango ya Fally na Ferre ezosimba te. Pourquoi? Baza Bakongo. Bakongo balingi nsambu na mwa kwanga, baza makambo mabe. Bakongo oyo, oyo kuna moto ya Bandundu, oyo kuna Mokongo. Bakongo ozomona biloko bato bazosala. Mais ntango concurrence ezalaki Moluba na moto ya Bandundu, omonaki aisance ya concurrence. Président Félix Antoine Tshisekedi, avec beaucoup de regrets, nasali video na mai ya miso. Président alingaka Ferre Gola te. Toyebi te Ferre Gola asala ye nini. Président papa azalaka bongo te. Papa mboka akabolaka te. Papa, ata olingaka mwana oyo mingi koleka mosusu, okokolakisa yango na miso ya bato te, okokolakisa yango mpe na miso ya bana yango te. Werrason moto ya Bandundu kile te, mais akezwa Bill Clinton Moluba, akezwa mama Tshala Mwana Moluba mpo basoutenir ye. Mais pendant que aza na baandré Kimbuta, bato ya Bandundu baza na contrat lié, parce que na Bandundu balobaka mpangi plus mpangi etegala mpangi. Okomona bamanifestation nyonso makasi ya mboka ebanda kosalama, Wera moto anda obeta. JB était malheureux parce que ere wana alliance esalamaki Palu na Kabila. Tomonaki te bafanatike ya JB balubake bazalaki bakende kofinga Kabila. Baza kosala débat na bango na miziki. Mais JB a constaté que non, mwana mai bazo soutenir na gouvernement parce que ekiri oyo bazalaki ya bana kini bakabwanaki, ya vele Dominique Abengele, baluba bana kini ya propre, e kote oyo bana kini ya André Kimbuta na bagodard Motemo na bakendaki mopanzi, bazo soutenir Wera 100%. JB akomaki koyema banzemba mawa, JB akomaki kolelalela ntango nyonso. Nini ya mabe nga nasali ye po ete nakoma ennemi juré? Wana nzembo wana eza nzembo ya Bible. Nani akoki kolinga bayina ye mboka mobimba? Nani akoki kodima peine de mort soki aza innocent? Mabe nga nasali bango na réfléchir, na moni te. Nzambe, soki yo yebi yango, lakisanga ata na ndoto mpo nasenga bango pardon. Na meseni rancune te, nazali ami de la paix, partisan de la non violence. Souvenir na ngai ya mabe ndenge tomesi na bango bakopesanga sourire na motema ngai ennemi. Omoni misika mokili, oboloba mokili, ozoka message obima kuna. Nafanda nayebisaka bino histoire ya Wera asala nzembo ya 13 ans. Conséquence na bango ezalaka nini? Banzembo wana bakendaka kozwa yango epa baparolier, bato baa na bainspiration oyo Nzambe apesa mpo baloba makambo mokili eyoka. Alors bango lokola bamise bakendaka kozwa bamise, so bazoyeba nzembo, nzembo na bango ezalaka dissertation te, nzembo na bango ezalaka na introduction, développement na conclusion te. Mais la nzembo la seule oyo nalanda, oyo nayoka ya 13 ans, oyo Wera yemba, ezalaki na conclusion. Awa bolingo ekei, nakokota na wana mate ya Apocalypse, s'il vous plaît. Awa bolingo ekei, nakokota na nga ta losambo ta bufatu, Nzambe yeme ya kosoulager nga. Mateya nakoyokaka na balouange, yango ebikisaka nono lomboto. Nakoki te kokangela moto oyo Nzambe asala na mokili kanda. Toza bakufi, tika toluka nzela oyo nyonso se basouffrance. Ani Dembo, yoka si mosala eza ya Wera, sont des paroliers. 13 ans tobandaki nga na ye na pasi euta mwana wana 13 ans na suka mabe nyonso mobali asali ye, mobali anéglige, abwakisi, akezwa mwasi mosusu. Alobi awa bolingo ekei, nakokɔta na nga losambo, Nzambe ye me ya kosoulager nga. Mateya nazokanga na balouange, yango ezokitisa motema. Nakoki te kokangela moto Nzambe asala mokili kanda. Toza bakufi, tika toluka nzela oyo nyonso se basouffrance ya mokili oyo. Monsieur, c'est quoi ça, le fanatique des Gaulois? Quel genre de fanatique? Quel genre de fanatique? Bazo ko reconnaître bato basa. Omoni secret ya nani, ya Ferre, c'est quoi? Place oyo nyonso Fally azobeta, il faut ye pa kenda kobeta yango. Abanga kutu te ke akosala mpiaka, jamais mpo akosala yango te. Parce que ntango Wenge ekabwanaki, lokola Wenge mokili mobimba elingaki Wenge, automatiquement ntango Wenge ekabwani, bato mpe faut bakabwana. Alors JB faut ayebake akokóma na bato, Wera mpo akóma na bato. Ndenge lelo conflit sikoyo ekómi sikoyo lokola ya Fally na Ferre, il faut Ferre ayebake soki Fally abeti salle wana, ye mpa kobeta, bato bakoya, parce que na miniti oyo baza kokabwana. Ezalaka ndenge wana. Nzambe azali, Satana mpe azali. Soki botie ndule ya Satana, bomona mpena bato ya Satana mpena baye mpena. Doki oyo lifokolisele yemba nakendeki na libanda na pepo kotala bato ya mokili oyo, bokomona plein koto, plein meka sokomona. Mais siko Ferre, tellement ke azoyoka bato te. JB na Wera ezalaki, soki tala bolanda, JB na Wera ezalaki nde nini? Wera abotola JB succès na bastratégie. Bato bapesaki nde JB confiance parce que JB azalaki da na nyonso, il avait toute ossature ya orchestre, azalaki nango. Sikoyo bato bazokwala na Wera te. Sikoyo JB, erreur ne ezalaki moko: abande kobanda baévénement. Soki abandi événement, Wera arécupéré yango. Moto abetaka na Esplanade ya Palais du Peuple liboso ezalaki JB Mpiana. Moto akendaki Poto liboso ezalaki JB Mpiana. Donc JB moto abandaki. Ntango JB abeti kaka Esplanade ya Palais du Peuple, plein. Wera mpe sikoyo aye sikoyo mpo abeta Esplanade ya Palais du Peuple. Mama na idéologie atambo na cheval, aleki nango ntina Kimbondo, bake stade, 120 000 personnes craqué. Omona sikoyo makambo. Siko Ferre aza kidiba, soki moninga abeti boye, ye akomi, bango bakomi kofingaka. So basali boye di, ça c'est quel fanatique? Ça c'est quoi ça? Donc soki Fally abeti place wana, yo mpe kende. JB abeta Zénith, Wera mpe abeta Zénith. Wera kuta komi koluka basale. So JB abeti salle moko boye, Wera akeluka susu Bercy oyo eleki wana susu. Ah. Eza likambo ya président de la République te. Président aza na problème te na bino. Ça, c'est quel genre de fanatique? Bobeta musique, bolingi kobeta, beta musique. Bobunda, bobeta musique. Ba fanatique ya bien que Wera a été soutenu na bato bandundu, ba fanatique ya JB batikala kofinga Kabila te. JB akenda Mbuji-Mayi. Akebeta na Mbuji-Mayi. Bayebisi ye okobwaka cri ya Mbuji-Mayi Kananga. Babwaka yango ti. Parce que Wera a été stratège, aza moto ya bandundu, mazwi musicien ya moluba. Bakri nyonso ya tshiluba tous les muluba aza obligé kaka. Ah, Wera oyo bayebaka ye te, jo wana mama la stratège Wera nsoni wana azwi nzembo ndenge tuntu bana betu baso betu abe Wera nsoni mambili toli. Aïe, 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 vous ne comprenez pas les choses. Stratégie. JB ake na Mbujima ya bandi olela bibana betu nyonso bozomonanga kaka boye, bozotikanga kuna, bazotia ye poids, botianga poids. Bakongo, bato ya Muntsambu, bato ya Mwanda Ntsemi oyo, botia ye poids, botia Ferre poids. Papa, boexpliquer Ferre makambo ya musique neti na minute oyo moto aza producteur azwaka Ferre atia mpe na Stade de France, bokomona plein kosalama wana. Sikoyo soki abeti te, azotika Wera banda kolela JB, eh, petit frère, ozolala, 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 type du pongi ya JB mukulu pongi, mukulu pongi alalisi ye. Lelo ekomi makambo nayoka moto atemi azoloba o non, Wera na JB na minute oyo courant ezoleka te, bazolobana te. Mais soki Wera na JB lelo bazolobana te, c'est grâce à vous. Bozolinga kokabwana bango bato se succès esili, eza koa Lwambo na Tabulei basi bayembaka nzembo, likambo esilaki déjà. Bozalaka na conflit, conflit esila yango, bwana bino su na makambo ya baconflit wana susu te. Lelo musique ezotambusama na Ferre na Fally. Alors likambo ya JB na Wera, bango batikali balégende, batikali bagrand. Oh, yo kobeta hip hop, kobeta musique, oleki Michael Jackson ata akufa, oleki mpena misemo. Lelo mpena aleki abike ngai naleki Michael Jackson, tobambe mabanga. Se bino kaka bafanatike oyo boyebi na bino eloko mo te. Bano babotama lelo balingi kotanga te, kaka kolobaka mingi nde bokoloba makambo ya ndenge wana. Wera aleki abi naleki Tabule to naleki mpo na succès to mpo na eloko nini? Ata ayebi koyebi neti JB aleka yo naleki Tabule na ndenge nini? Il respectait Papa Wemba jusqu'à sa mort. Ti lelo akufa malobaka ke vie nanga emene ya vie nanga boye baleki biso. Mais bino soki kaka lobi oyemi mwa 30 boye. Et puis différence nazomona baconcert bawera babetaka na babercy na banini, omona pena otie concert, obandi mpena nzembo mobimba papapapapa, nzembo esili, babandi nzembo ya mibale papapapa. Mais oyo bacour tour oyo, ata babeti stade, omona yango na TV te, bomona kaka tie bayembi nde nzambo ndambo ndambo. Oh, nazokobete misike yango ekomeli oyo. Mais bango balekaka papa bato batika histoire na mokili. Bazali bokoya na bino, bokosala makambo nyonso. Oyebi me moto asali avion ya danger lelo abangaka moto asala avion moto ya liboso abi te John azalaka ndoki. Soki lelo biso tosala baavion, c'est grâce à lui nde asali eloko oyo biso nyonso lelo tolanda. Mais bino te, oyebi mwa nde nzembo osali mwa succès na Côte d'Ivoire, oyo naleki JB, oyo naleki Wera. Ah papa, tozalaka bato, tozalaka bato. Likambo nyonso ezalaka na contexte nango. Jamais manga senda koloba leki tondolo eza eloko moko te. Bosalaka baerreur grave, nalobaka yango ti. Combien de bons musiciens bakenda na studio bakoyemba te? Nga namoni yango na Brazzaville na orchestre ya Jolino Costume Prince mpe ya sonama ye ayembi eleki bao bayeba oyemba. Babia kutu, Babia, Babia Jolino abeta Babia to asala nini? Aboma Babia na maboko to asala nini? Ndenge abandaka nzembo ayembaka mbikala biakilobi salinga libumu pasi. Siko so mokolo wana amelaki biloko na ye so eloko nini, ayeba ndemba ndemba so mbikala babi yo okoyemba alinga balosango babi okoyemba ngo 2 jours olala okobima te, olia kaka ti oyemba yango ndeka oyemba yango. Vous blaguez avec les bozosaka na musique, eh? C'est ça ce que je veux dire. Eza pasi mpona bafanatique lelo bozo aider Ferre te. Biso soki toye toloba vérité, bino bomona biso baninga na bino lokola biso toza bazoba, bino boza mayele. Mais namemeli bino baexemple ya conflit ya to mpe rivalité ya JB na Wera. Botala ndenge ekendaki, botala comportement ya JB, parce que na komba wana Wera moto agagnaki. Mais agagnaka na bandenge nini? Même baentraîneur basalaka lecture ya bamatch. Soki lelo Mazembe azokutana na Vita, faut atala match oyo Vita abetaki na Imana mpo azwa mwa ja comprendre. Mais bino mpo ani boana exemple ya JB na Wera bozotala te. La manière dont Ferre azokende, c'est comme JB abandaki kokende. Ake mabe. Ake mabe. Eya likambo ya kofinga bato te, eza likambo ya kose monke na bato te. Oyo babengi nani ye, babengi ye te, basali balobi na ye, balobi na ye te, mais est-ce que batangi kombo ya JB? Bomoni JB azolela? Bomoni JB azoloba? Lelo soki tokoki koloba JB nde mpena moto eza tour na bango, parce que Wera se aregnaka na tour ya Kabila. Lelo mpena eza sikoyo bana betu banso toko biso mpena toko ba tour oyo mpena ya JB. Mais se bomoni JB azotutela yango tolo, bomoni azotutela yango lolendo, azotutela yango lolendo te. Et président de la République pa boyi ne tribalisme, osala makambo nene tout droit. Mais ntango bamundundu bazalaki wana, bazalaki na bango na présidence te, bazalaki kaka na ministère. Mais mama ministre na biso mokongo, nayebi te soki aza mokongo, est ce que azotia poids na bakongo? Est ce que tout ça, bagouverneur, tout ça, toyebi te qu'est ce qui se passe, parce que ere wana ezalaki nyonso. Mais tomoni awa président nalobi aboyi makambo, tomonaki awa bajoueur bayaki, omonaki Wera nde baosona président, bayambani kitoko. Donc président aza modèle, azolakisa vraiment ke eza likambo ya bwalu bwalu bantitunga ya makambo ya mboka te. Botika biloko, biso tozali église au milieu du village. Ntango episcope ayaka, ayaka te mpo na mutu tel, mpo na mutu tel. Nayaka au milieu na partage esika eza vérité, nalobi vérité. Mais comportement bagaulois, nasepe nango te. Kigaulois na bino, kigaulois elingi olakisa te ke boza bato moko bozo réfléchir te. Bafanatike oyo bakanela bato lokola ya Wera, boyebi bango te. Ya Wera baza kokana, bazobeta bato na poto. Lelo basuka babeta su bato, lelo esuka makambo ya kobeta ezalaka susu te, ezalaka susu te. Bobeta nde miziki nde ndenge Fally abeti. Boluka producteur ye pati affaire akotondisa stade ya France wana. Moto akosa bino te, ezalaki ndenge wana JB na Wera. Soki JB abeti eloko, donc Wera azalaki kaka na contre boule nde ataka JB. Ba JB baye babwaki affiche na bango ya Titanic, balati basauvetage, babimisi yango, ebimi, bato batala yango. Wera bakoti labo nde omonaka na intervention rapide série wana. Intervention ezalaki pipi yu musada ale Wera basali contre boule, babiki non, ndenge bato edindaki ezali ndeke baJB bato badindaki bango, bazalaki na voyage te, bazalaki na bato te. Baye kobenga bango tata Ferre nini wana o président mbongo edindisi bato, edindisi yango vraiment. Ah, alors esenga intervention rapide na pipi musada. Ah, c'est bien le grand formateur, bakoti bake kosauve bango. E okoyoka même na banzembo azoma bampangi na munu meboya munu samu na mbongo. Début ya intervention rapide, esika bateka Wenge, bakabola mbongo ya Wenge. Tout ce que les musiciens font, bokebaka nango. Banani bazosala kinzondi? C'était Ferre na Bill Clinton. Wera le chef coutumier était là. Batata batata, hey. Bamama bamama, ah lupangu lute luteka mbango luka lukabula atata futula matondoloma esili lupango ekei Wenge kabwani nateki Wenge. Alors tozwa dernier élément ya JB Mpiana, parce que bofingaki Wera wa Wera ndenge azobeta lisaponge ya mibale. Non, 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 même JB abeta lisaponge ya mibale, parce que bango bandiraki souffrance ya Wenge na bango ntango bamosusu bakendaka. Alors bamosusu ta bamoni ke likambo esimbi, babime ndeni batangaka nkombo na biso te, mpo na ndako wana mpe babriques na biso ezali, tosala mosala, totonga ndako wana malgré tokenda. Alors baye kozwa décision que non, il faut tobanda otangaka bango parce que ils ont droit ya Wenge. Yango Wera abimi kaka premier na cadre baidéologie, kaka ndenge azwaka baidéologie, alingi asala lisapo anga mibale, parce que JB ne peut pas faire ça, parce que baza so ensemble te. Wera azwi likanisi asala yango, ekomi bato ya JB eza nini papa? Même JB moko asala lisapo. Donc oyo Wera azwi ne kaka idée ya JB, ayemba yango, c'est fini. Ale siko bofingela, soki ye moko JB alobaki yango, bofingela Wera nini? Ale boloba yanga bafanatique, bino bafanatique, fanatique ayeba histoire mo. Ntango tobeta masolo ya bale, omona 1900 Barcelone abetaka Real boye, oyo bazwaka 12-0, eza faut oyeba babiloko wana nyonso. Biso toza na 10 coupe, faut oyeba makambo ya bino. Boyebi eloko moko tika bilobele ezanga ntina. Tozwa JB ye moko, tokutani prochainement episcope ya yambo. Tozwa JB ye moko azobeta lisapo onge ya mibale oyo ayembaka liboso, basalaki yango na format baemi bwanga. Tokutani prochainement. Merci bana Kin, bana monde entier. Maxi Bien-être. Suka na café eloko. Eloko oyo nameli eloko, mais eloko oyo eza mabe. Ya bien mpona bapanne technique, mais kosalela yango na ndenge ya mabe te. Salela yango mpona mama bacélibataire, tolingi bino awa te. Sombaka aboma mokolo obala kota mosusu oyo bakoproduire yango su te. Maxi Bien-être yango oyo, luka yango, benga ndeko na nga Alain Ndele, ye motu ayebi esika akofournir yo autant que tu veux. 35 $ eza ebele na kati. Soki omelika moko, déjà oyoka bien. Bahémorroïde, banini, tout ça, bilialia, bivandavanda, mosala banini, eréparer yo système ya break, eréparer yo mpe fonctionnement ya break de break. Donc epesi yo fonctionnement ya bien. Tokomi bacongolais, congolais tozogagner bamatch, ozwa badéfaite, bapanne technique en plein match, c'est pas bon. Zongela eloko oyo. Nga na serviteur de Dieu, surtout bapasteur bolingi komela bimelamela, boya awa, bobenga mpenza Alain Ndele na numero na ye mpo bobenga mpo bozwa eloko oyo, c'est important. Traitement poison, anti poison yango oyo. Ne bayo mosusu omeli yango avant okende obima, omelamela yango esala 2 jours, ata batieli eloko mwa cuire moko, c'est bon. Oyo mpe anti poison, donc soki ata eza na kati, elongola yango. Alain Ndele mikolo osombo, nayebi te mindele yango bapesi biloko oyo bauti wapi, po biloko yango mpenza eza ya solo. Mikolo oyo batiaka poison, ato ya famille te, ato oza problème na motu te, jalousie kaka. Donc baproduit yango wana ya anti poison, oyo mpe anti poison. Donc benga Alain Ndele, à partir na ye ayebi ndeni oya ozwa yango. Nzambe na nga apambola bino, mibatela. Mboka ekomi bien te, bato bakomi na jalousie oyo tozocomprendre esu te. Bana mike bazokufa, mikolo bazokufa, baotia na bana bebe bapoison. Donc toujours zala na ntina yo ndenge na nga na ndako, c'est bon. Que Dieu vous bénisse.